Ndeko na numéro de téléphone ya Allemagne to pesio maloba. Bonsoir papa. E boto mama na ngai. Papa na bengi po na zana na moi 2-3 questions. Ya liboso dans en dehors ya temo na ucho yoka sikoyo. Nanga na baka po na biso Felize ba concession na soki sa zua po ngana ucho tu na pa ngana ya zuite. Yo na ngana ba so déjà sa tinda numéro email adresse ou bien ce qui numéro téléphone ezali ngana ko sala ngango par téléphone. Merci ndeko pona mbongo na yo otindaki na kombo ya nani? Na kombo ya Luindula Manuel. Alors Luindula Manuel nani apesaki kombo ya Luindula Manuel? Pardon papa na kombo ya Elise mais kombo ngala ngai Luindula Manuel. Na kombo ya ndebo pesaki José soki Lengi José Touré. Lengi José Touré. Lengi José Touré. Ezali ya DSV, ezali ya DSV ou bien ezali ya Élysée? Ya Élysée ya biso. Abongo sikoyo mama na biso. Lengi ezali kombo na ye José Touré oya lobi. Ezali ya DSVT. Tunaye soki ozwaki nini wana yo tuninga otindaki na kombo na ngai ou bien na kombo na ye? Te na sita msuke se ngo comprendre bien te na tuni soki déjà ça zwa ba bon ponga pa ngana na 8 on na soki déjà ça atinda email adresse ndebo isaka ya tinda email adresse pour poster ba makamios mama na ngai na ndebo isanga ke na contact au fini contact c'est ba coordonnées ni na sala ba coordonnées on tisque non na zwa suite te na banzi mama na ngai soki ozali yoka soki ozali na numéro ya Bishop Élysée okoki ko benga ye en direct moto nyonso tu oyo atindi mbongo na ye epa ya Bishop Élysée atindi na kombo ya DSVT atindi na kombo ya Lendi José Touré bo contacter ye ba kombo ya batu nyonso batindaki mbongo o bakomaki na tindeli ye na banzi apesi ngata réponse moko te banda na tindaki mama déclaration ya mbongo ko sale pai na ngai kombo na ngai ya telefone ya Élysée lisusu na benga po biloko oyo ezalaka mwa buzoba mingi na biso ba congolais soko sali eloko moko ya malamo nyonso tango mususu ke ya kokweya na mutuna yo soki mutazwi mbongo te soki azwi mbongo te ezali ko dépendre na ye tango mususu azali na tango te me akozwa mezala na patience koya en direct na kati ya radio mbala moko te keno mbongo na tindaki azwi te sikoyo nani apekisi ye azwa te na banzi ndeko oza na numéro ya Bishop Élysée apesanga na benga ya en direct pona tuna ye na tindelaki ozwaki bi ozwaki te po biloko misusu kosala malamu tango misusu ebongo na kama be na misu ya bato merci ndeko na biso Tomi oyo zali kolanda biso zela mama na biso zala na nzela ya singa to benga mbala moko po biloko yo kosala bolamu tango misusu ekomaka mabe na misu na biso ba congolais ndeko na ngai Ntomi soko zali wana pesanga ndeko o azali akomelanga numéro ya Bishop Élysée na benga ye en direct po oyoka soki ba pesa ki ete ndeko nyonso tu oyo apesa ki mbongo na ye ayeba ke na pesa ki Bishop Élysée numéro ya email soki azwi yango te eza problème na ngai te ya koya tang mususu mwa tribunal awa epa ya DSV ndeko bokomelanga numéro ya Bishop Élysée na meka kobenga ye en direct bandeko bazali kobenga na nzela ya telefone na bolimbisi nyonso tu vraiment bozela nano to meka Bishop Élysée po boye na kati na ba radio moto ya kotuna likambo ya mbongo soki ekoyaki na maboko ya DSV interprétation ekendaka ndenge mususu DSV apesi ete afandi na yango boye na boye boyebi makambo ya ba radio oyo te pe ba auditeur oyo balandaka be mission boyebi bango malamu te esika oyo interprétation eyaka vraiment mobulu ndeko oza na numéro ya Bishop Élysée akomela ngai awa po place na Tchango nga vraiment nalingana kende na mutu tina suka po biloko oyo ekomisaka bato salite na banzi numéro ya Bishop Élysée yangoyo na meka kozwa yango na komela ye na benga ye en direct na radio mama omoni ke biso na radio lisolo zala na ligne biso na kati na radio lisolo tozana ba pasteur a solo lokola bodom pambu ba conseiller lokola ba papi bisikita mbongo ya bato tozwaka te ke tozako benga Bishop Élysée ndeko apesi numéro tozali kokende
Allô? Oui, allô, Bishop Élisée Boni. Bien. Radio Lisolo na banzi ba email nyoso ya batu ona tinda ki pona mbongo ozwaki ubi ozwaki te Ba email mingi eza mutapesi kombo apesi kombo te apesi ka code na monta kombo na yena pays eza te. Na banzi bandeko bazali kolanda bandeko ebele pe bakomaki ndenge Bishop Yolobi ache kombo na ye na code mais pays a comité ngai ndeko oya tindi email na ye ndenge wana na ko répondre pe kaka ndenge wana abongo oya bandeko bakomaki mboka ozwaki yango na bandeko yo bakomaki esali lokola $491 na tiki na bandeko ya Cape Town bazwa mbongo wana ngasi na zongi awa. Email nyonso ezalaki combien? Nalobi bandeko bazali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 personnes seulement au bapesi adresse complète. 9 personnes bapesi adresse complète et c'est le $491. Bandeko belé donc apesi combo ya payité apesi combo na été apesi la code na monta okokende kozambongo ndenge nini na banzi okoki kotangela biso kombo ya bato bapesi ba nini na bango o bapesi bapesi bapayi te papa eze dole aussi point de ngai na vandi aussi point de ngai. Merci papa na biso merci papa na biso Bishop Élisée Radio Lisolo pambate bandeko balingaki bazwa mwa éclaircissement pambate ndeko soka pesi mbongo akomona DCV ale yango ou bien apesi Bishop Élisée te mais bandeko bolandi bino moko. Merci papa na biso. Merci. Nabanzi mama na biso oyoki. Alors bandeko nyosu obozali kolanda oya lingi kotindela Bishop Élisée mbongo aluka numéro ya téléphone ye atindela ye mbongo pambate babiloko oyo bomoni est-ce que toyokani na Bishop l'air na bengi ye toyokani papa ngati bona kana poste s'il vous plaît bopianga numéro ya téléphone na ngana pesa code na par téléphone mama